nazo beta masolo ya ba meilleur so bomoni bato bazo le ka za sélection ya ba meilleur yo soki oleki te parce que oyebi pourquoi ozo le kate c'est que ozo ko kate boza bato asima ndako so bomoni sima na nga course moko ezo salela banyama bazo kima hein banyama wana eza course ya kokende boye eza course ya ba meilleur yo pe soki oleki awa c'est que oza meilleur ozo participer na kati ya course wana c'est pourquoi ndenge masolo ezalaka toujours nazopesa bino nano mwa imumuke toseka nano na ba meilleur artiste oyo tozalaka na bango na émission meilleure de la RDC boseka nano muke bolongola mwa bayeye donc mwa banini wana elongo nano bongo tozongela lisusu kati yote nalinga ebiseke kuno kukazali uyebike basanze mndele uyalobaka na pare sikuli ngubenga mutu mndele uyalobaka uyu uyalobaka français ya makasi wana basanze batemu yaka akomoloka ndenge yukana sikuli ngubenga mutu oye mndele wana loba vote correspondra et vote tikitake soit tete ukuyuka muyaka lobi po basanze kike ukuyuka sikubengi boye muyarwana lobi apaga tete de kangalie Merci vraiment. Merci vraiment. Bon, Monique, biso to bengisaka n'importe qui te. Voilà, eza lisolo wana. Bayebisi biso peke lisolo échanger na kati ya téléphone. Ba komi ndele wana lobaka wana komo lobanaki akakolandi yango. Et je crois ici ko zali oza ko sepela makasi. Wana eza ba meilleur artiste moi je travaille avec. Baza bato oyo bandimi kokima na course oyo eza na sima wana oza posa ya komettre point de vue na yo le benga biso numéro eza wana soki obengi biso numéro eza wana toko yebisa yo quoi faire pour participer na émission oyo biso toponi mutu te musicien politicien artiste commerçant bino nyonso eza émission na biso tozopesa lisusu ba félicitations mingi na batu nyonso babengaka biso parce que boza tellement ebele bobengaka biso bolembaka te nazo senga lisusu eloko ya ba meilleur moko merci balandi ya émission ya ba vrais adorateurs boza tellement ebele na sepeli makasi na yebisaka bino toujours que naza mwana mosala na bino tala lisusu lelo tobimi na cadre ya émission ya ba vrais adorateurs Rama Bandal toujours ndenge ezalaka oyebi bien que semaine passée bomonaki makambo minene nzambe asalaki na kati ya paroisse Rama Bandal bozala kosepela makasi mpona yo mutu oza na tembe sikoyo bamosusu bandimi te ke nzambe azosala na Rama Bandal en tout cas biso tozali wana toza bana misala nayebisaka bino toujours ngai naza mwana mosala na bino oyo bokoloba kosala ngai na kosala yango soki mutu aza tembe amoni ke wi mutu oyo azolakisa makambo oyo eza malonga te ou bien eza vérité te naza près yake oyo mutu ozolanda biso yaka koma bisika Rama Bandal ezali parce que nga moko pe biloko mosusu ezolekelanga parce que nazomona yango na misu boye nzomona yango nakitaki na Rama Bandal makambo ezokoba batémoignage eza kitoko makasi makambo ya malonga eza na Rama Bandal ndenge eza toujours nazanga moko te na plateau d'abord napesaka bino respect nayebisaka bino ke naza mwana mosala na bino naza na pasteur Jean-Sylvain Mukendi oyo aza pasteur responsable na kati ya paroisse Rama Bandal. Bonsoir pasteur. Bonsoir journaliste. Tosepeli lisusu lelo nzaba pa mola na yambaki apeli ande komoko ayebisinga ke yo papa wana ozolakisa makambo alo ta pasteur wana makambo wana ezosala biso nini elobela biso likambo te parce que toyeko sala l'évangélisation ya Jésus-Christ tozolakisa makambo yesu azosala bantu nyonso banimelaka ka yesu te. Merci Olandi musali na nzambe aza clair yo mutozo ndima tete sikoyo nazosala ke appel na ngai eza ke yaka koma na Rama Bandal na maya makelele esika oyo ozo minimiser wana okomona penza ke loboko na nzambe ezali parce que émission oyo nazoyebisa lisusu te ko zape te nzambe azokoba kosala makambo na Rama Bandal témoignage mususu ezali nzambe asala makambo ezolekela makanisi ya bato bisiko ozali okoki koleba eloko moko ya malonga eza te nzambe azosala soki yo oza na tembe zwa problème oza nango ti yango liboso na nzambe ya Rama Bandal okoya kotémoigner pe bato mosusu bakokama bakolobaki eza lokuta c'est comme ça papa toza vraiment pressé talaka ata na biso eza mokili lelo lite ya nini ezali thème eza échanger ou bien toza na ligne moko tozokende na thème kaka na mulongo moko tobanda kolobela la fois passée que Jésus-Christ est capable de tout.
namoni teme wana on dirait yango moto ezoprovoke baproblème, yango moto ezoprovoke bamiracle, na comprendre te eloko wana euti wapi? eloko wana euti epai na ye moko molimo santu nzambe oyo aza kati na kolinga ete azala témoigne, parce que c'est l'esprit qui témoigne Christ. Semaine passée tolobelaki likambo ya 21 jours bosana ezoleka ndenge nini? 21 jours ebandi eza kati na koleka kitoko makasi, parce que batémoignage ezoleka à des fois semaine prochaine ekoyeba na kotambola nzambe aza kati na kosala. Merci Balandi, mikolo nzambe aza na rama banda ndenge nazoloba toujours oyebi bien ke nga soki na bimi boye na yebisaka bino ke jamais na kozwaka aventurier komema na ye esika oyo, parce que soki na memi aventurier ezoteka pe réputation na ngai ekozala kitoko te, ata yo mutu ozolanda biso okopesa biso vraiment valeur te. C'est pourquoi toza na intérêt à komema bino bato baza ba responsable. 21 jours ezotoka na ba vrais adorateurs nyonso ya mokili mobimba, ba Zavi, ba Pointe Noire, bisika nyonso oyo église ya ba vrais adorateurs ezali, ba paroisse nyonso ya ba rama nyonso wana 21 jours ezosala musala na ebisaki bino ke ba émission kolanda tokosangisa ba vrais adorateurs bokoyoka makambo elikaka na ba vrais adorateurs nyonso. Le kola tozopusana déjà papa tant epesami libino ya ideya et après to kobana makambo mosusu. Merci nzamba pambolo pona eleko oyo zakana kopesa biso po ete toyeba na kolesa libota na nzambe. Merci musana nzambe. Nzambe apambola bino nyonso bisike ezwami bino bandeko basi pe mibali nazana esengo mikolo nyonso nelekaka parce que na yazwaka bapel et puis bantu bayaka po ete toyeba na kokutana pe toyeba na kosambela vraiment esalaka biso ba bien ezotalisa ya solo ete bozaka na kotache importance na auto zaka na kosala. C'est pourquoi zana posa ete oza responsable, oza mutu moko, oza posa na vie na yo, ozozwe la vie na yo na loyengete, oza na posa ke nzambe ayeba na kosunga yo, uzwa disposition ya malamu, koyeba na ko zapete et puis tikala branché na mwangonga muke oyo na télévision na yo na ndako na yo na esika na yo musala nzambe na biso akoyeba na ko visiter yo. Tozo kende to droit na makomi 4 na boko monsanto pambate ngonga na biso ezamuke lelo tokoyeba na kotanga na mukanda ya Luc, l'évangile selon Luc chapitre 5 ba verset za milai metro 4 eza tokobana 17e verset tina 18e mais tokosote ba verset mustokoyeba na koshite na 26e verset pour être toyeba na ko makamuso tokolobelango à des fois na koleka nzambe ayeba na kopambola bino. Tozotanga na kombo na Yesu Kristo. Amen. Un jour, Jésus enseignait, des pharisiens et des docteurs de la loi étaient là assis, venus de toutes les villes, de tous les villages de la Galilée, de la Judée et de Jérusalem. Et la puissance du Seigneur s'est manifestée par des guérisons. Et voici, des gens portaient sur un lit un homme qui était paralytique, cherchait à les faire entrer à la face sous ses regards. Nous avons sauté pour la Kotanga 24e verset. Or, afin que vous sachiez que le Fils de l'homme a sur la terre le pouvoir de pardonner les péchés, je te l'ordonne, dit-il au paralytique, lève-toi, prends ton lit et va dans ta maison. Et à l'instant, il se leva en leur présence, prit les lits sur lesquels il était couché et s'en alla dans sa maison, glorifiant Dieu. Tout était dans l'étonnement et glorifiait Dieu, rempli de crainte. Il disait, nous avons vu aujourd'hui des choses étranges, parole de l'Éternel. Nzambe apambola bino nyonso bandeko basi mibali basili kolanda lecture ya makomi oyo. Otozaka na ko décortiquer eza ba effet palpable, eza ba solo ekufate, eza masolo ya bomo ya makambo esalema. Eza ba makambo o bantu ba community ba histoire mortelle te.
eza makambo oyo esalema na bomo ya Yesu Kristo tango abandaki kozala na se ya mokili. Et puis nazoloba ete azalaki na mokili na bunzoto, mais na moment oyo tozakana parce que il est en esprit, il vit encore, il est là, mais dans ce moment azakana kozala nzoto te, mais azana molium. Il est avec nous ce soir dans ces lieux. Et puis makam o tozoloba lisusu et ceux qui ont dimi et koyeba na kosala na bomo ina yo. Awa bazoloba ete Yesu Kristo afandaki na ndako azakat na enseigner. Balobi ete bascribe ba pharisien bayaki de partout bafandaki bazoyoka ye. Bayaki na bamboke belé oto siliko tanga awa na Galilée na Jérusalem bafandaki pwete bayoka. Maintenant Bible zoloba ete la puissance du Saint-Esprit et bandaki ko se manifester na ba guérison ba miracle bandaki ko se manifester wana. Nde Bible lobi ke tango bantu mususu bazaki libanda bamemaki mutu moko azaki paralytique bamemaki na mbeto babandaki koluka voix nini bakoki ko introduire ko kotie na présence na Yesu esiki ezalaki te mais bazaki na posa bayeba na komema ye na présence na Yesu po ete Yesu Kristo abikisa ye. Bien aimé, ezana bantu bazana ba problème be bafandi na bandako bazoluka solution ekomela bango na bandako à deux fois dans l'hôpital. Bien aimé, ceux qui y sont à Mokonzo, on a construit qui s'appelle le biko na fanda na zo bikate, na fanda na zo mona makamozo tambolate. Bima kende ko lukana yo ensam. Luka bisika yesu azali, pete woye bana ko biwa kana sema korona ye. Ndeko ya zaki paralytique. Ba memaki ye na ndako. Pete ba kende na bisika yesu azalaki. Pete ba ye bana ko présenter Yesu Kristo, Yesu abikisa ye. Malgré abandaki ko tambolate. Mais bantu basungaki a des fois sengaki ete bombe manga na présence na Yesu pamba te seka ona fane monika na kobika te na kokofa bongo so ko fande li situation ko bonga te so ko zozela ozoluka Yesu te ndeko nango zo sala mabe. Il faut quand même on se déplacer parce que Bible zo lobete ba malade nde bazakana ko se déplacer ko kende ko luka munganga et non plus munganga nde ayaka ko luka ba malade yo moko so ko za na malade na ndako na yo oko yeba na ko se déplacer ata ko zo malade wa les grave ozolo bate ozo tamulete ba ko luka mutu ka ba memiyo ba kenda yo na hôpital osuki samete ko nde lobi ko ezali et jamais munganga ko ya na ndako abandi mena ko soigner yo kuna ezala ba mususu basala ka bongo mais ba traitement wa les anan ba traitement normal te. À des fois, bien te. Mais ceux qui vont se déplacer au pays, c'est alors côté de sa importance pas qu'on demande que normalement, dans un consul qui s'amène à condamner, quand même. Il y a son coyo que il est le grand médecin. Azo big ça va malade, nyos. Azo sunga, azo pesa bien na solution ou bien na problème nyos. Bien aimé yokanga malam. Ndeko ba memiye tango ba komina ikuke. Espace ezalaki pour pas introduire hier. C'est pourquoi ba modèle de tout ça les ba yaki na volonté kokota ko présenter o yabango liboso na Yesu Kristo. Pour abik ba modèle espace ezate ba violer loi. Ba matina ndako abantu. Ba longoli tol. Yesu azalaki na kati ba bangite. Ba kangi mbetu ya mutu wana na basinga na ba cordage. Ba kitisiye kaka na présence na Yesu. Mbetu ko ina makolo na Yesu Kristo. Yesu atali fort basali amonete basaba to condemn nde Bible lobete Jésus Christ atali condemn na bango ndazo yebisa nde kwa nete masumo na yono so limbisa bato bandi yaza ndeni pote ayeba na kolimisa masumo bantu Yesu ngana zo loba bien aimé akoyeba na kotela masumo na yoke yenzangisa lobiko na vie na yote ata osala masumo na oboma bantu ko yeba na kolobeteke soki na kia ko yambanga te soki okei otelisi kondima otamoli okomi na makolo na Yesu Kristo Yesu akoyamba yo favorablement et puis akolimbisa yo pe akobikisa yo ata osopa banzemi ata oboma bantu ata osala masumo ya ndenge nini bien aimé yaka parce qu'il dit venez à moi ata masumo na bino eza rouge net makila ngana za na bula ya kokomisa ngo pembe net neige bantu bandima kitake muntu ayi kolimisa masumo muntu pamba te maladi na ye ezalaki conséquence ya masumo ata okomi na sida ya parce que bandaki kotambola mabe bien aimé soki o reconnaître oye liboso na nzambe
koluka lobik epai na nzambe na makolo na Yesu Kristo okozwa yango pe masumu na yo Yesu akolimisa yango maladi pe kopakata na mbangu. Bien aimé, conséquence à souffrance de quoi ezaki masumu parce que Yesu azoloba yango ete masumu na yo eye bana kolimisama pamba te amoni degré ya kondima bamemi muntu na ndako azotambola te bamemi komema kilo bayena ko bazonga na yango te et puis bamati likolo ya ndako balongoli tol pe bakitisie na singi ke akoye kaka na mokolo Yesu ndenga kokoye wana kobima na liso lisusu te akobima na porte azotambola. Yesu atali kondemande alobi ete masumu na yo elimisama au même moment bato bandi koloba lobi Yesu atali bango alobi nini eza makasi po boyeba ke mwana moto aza na makoki ya kolimisa masumu ya bantu ya makasi eza ke kolimisa masumu bien koyebisa ndeko ete même telema mema mbeto na yo tambola kende nde atali ndeko yebisa ete po mokili eyeba ke ngai naza na makoki ya kolimisa masumu pe kobikisi nazo yebisa ete mema mbeto na yo telema mema mbeto na yo tambola pe kende ya le problème eza ke ofanda te tango message ezo ya eza nazo beto lo lisolo te mais naza kat na ko encourager yo po ete ozo pe mokalu décision noble ya kobima ya kotambola ko ya komibwaka na mokolo na Yesu eza na bato bazoluka solution bafandi na ndako okoki kobenga seigneur mais déplacement eza kitoko makasi soki ososoli omoni pe oyoki il suffit quand même obota kondima na yo wana esaleke ose déplacer bato bazobika mikolo nyonso nzambe azosala mikolo nyonso bato bazokangola mikolo nyonso bato bazobala mikolo nyonso bien aimé tour na yo ekoki ata masumu na yo ezalaki kotia blocage barrière ke nzambe ayokela yo te mais soki kaka odimi otamboli otelisi kondima adefa fani anda kozoluka mais nzambe akoki koyokela yo te mais soki oye komibwaka na makolo na ye akoyokela yo mawu akolimisa yo akomona degré ya confiance mpe kondima oza nango ozolandanga ndeko na nga na minute oyo zwa mokalu ya kobima ata oza na mbeto hôpital benga famille na yebisa bango te boya kobimisanga bokende kotika nga na mokolo na Yesu Kristo et non plus liboso pasteur est-ce que pasteur abikisaka te eza ndako wana ebikisaki ye te église moko ebikisaka te mais il y a un seul sauveur c'est Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Oyo akufaka na esika na yo po ete yo mutu musumuki oyeba na kokoma bule bien aimé ne te condamne pas tana yo ekoki il suffit oyeba na kotelema oyeba na koya nzamba koyeba na koyamba yo na minute okozaka na koloba makambo yesalemi wana ekoko selema la vie na yo parce qu'il est le même hier aujourd'hui pas éternellement et je l'affirme que ekosalema parce que Yesu albongwami te ndenge asalaki mpo na ndeko akokosalela yo ne te trouble point azozela yo et puis aye mpo na yo message oyo ele koyebisa yo moto ozolanda ngai na minute oyo yebisa bandeko batika makelele kochange chaîne te ndeko na nga zwa numéro déjà na papier na yo parce que okobenga après émission luka déjà bika parce que okozwa adresse po ete normalement oya ozoya na église te ozoya liboso bapastere biso oyo te pamba te tozala likambo akosala te mais ya kaka nazokende na makolo na Yesu etango koya Yesu wana zanzo tout aza molimo azozela yo akoyeba na koyamba parce qu'il dit je serai avec vous tous les jours et voici maintenant les miracles et les signes qui témoigneront à sa présence peut-être woyeba que Yesu azali faut quand même bilembo monisam etango nzamba miracle ezosala nzamba te bazosala wo pa pasteur moko tazana moko ya kosala miracle. C'est le Saint-Esprit où il représenter Jésus-Christ, où il y a Salam. Alors, bazon le bête, tant que Yesu abandé ko enseigner, la puissance du Saint-Esprit, et bandé qui ko sala miracle, bandé qui ko big sabantu sikawan. La présence de Yesu, Saint-Esprit est salam sal. Pour témoigner que celui-ci c'est le Seigneur, il est le maître des temps et des circonstances, le roi de gloire. Et ceux qui ont ôté sangunaye, c'est-à-dire il est vivant. Bien aimé yaka ngonga na biso le na sana posana zo ata ebelete parce que ça na makamusu na lingina la kisa o bientôt le kisa peut être confirmé yo réellement que Jésus-Christ vit encore likaboza na ngona e ko kosuki sabato nyos mais jamais Yesu ndeko ya zaki paralysé kuluwe na mbeto na ye des années déplacement faut même ye ko za le misala na yo yeso tamulo ça déjà par terre
rien n'avance. Ozokende liboso te ozobouge te okangami na mbeto condamné. Mais ça na mutu moko akoki koyeba na koloba lilobo moko po ete oyeba na koza libéré. Eza kaka Yesu Kristo. Mutu moko te akosa yo. Parce que Bible ezoloba ete soki Yesu asali te mutu mosusu akosala aza te. Parce que eza na nkombo moko te epesemeli bantu oyo ekoki kobikisa bango po ete bayeba na kobika ya solo sauf kombo na Yesu Kristo. Ndeko mwasi ndeko mobali tokoki komibeta tolo te. Pasteur moko ata prophète moko asana makoki te. Église moko te mais eza kaka Yesu Kristo nde asana makoki. Yango biso tozo ya ko annoncer Yesu. Tozo te yo Yesu Kristo. Tozo créer confiance parce que la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Nous sommes venus prononcer, déclarer, parler, prêcher la parole pour être au point de condiment et pas ya muto to zakata côté. To zakata na kolobo pona biso moko te, tozo na pona ba église na biso te, mais tozo na pona Yesu Kristo. Oyaza universel, sans couleur, sans tâche. Il y a un démon qui s'est dit que ça soit Kangola. Na minute on commence à faire combat. Tant que il y a tellement de gens qui ont dit que tant que il y a nandako. N'importe qui n'ose pas kamwe. Il faut pas tout comme vina yo. Yesu aso mona na misu te mais aso mona na dilembo. Ce qui bilembo ezate Yesu azate parce qu'il dévoile si les signes et les signes de témoignage qui accompagneront. Mais si Yesu azali il faut manifestation Yerusalem. Il faut Saint-Esprit ayeba na kotali cette Yesu azao. Miracle il faut ayeba na ko apparaître. Oye kotali cette il y a un homme invisible, oye azo sala makambo c'est naturel. Que muntu asimite muntu maite mofuta te, o monika kalikambo salani. Ndeko ya telema kila mofuta te, papa kula kila mofuta te, basokola ki ete. Mais a telema kila liloba. Tango atelemi atambola mbeto akeli ne bantu bakamwe. Balobi jamais les l'autre moni makabuna ntomonate des surnaturels yaya des surnaturels comme on a vu na yo bantu bakokamo pona vie na yo yo nde okozala témoignage yo nde okotelisa ya solo te Yesu Kristo azala momoyi oko confirmer mo boto solo boto izama na bananzana déplace toi yaka atali ba les ezo évoluer ata obalité des années aux akoué au fande sikamoko au musala ezalaka te mi mbongo mona na kate vie eza condamné yaka oza paralysé vie na eza par terre oza na makoki ya kosala likambo moko te kofuta ndako te yaka déplace toi ata oza na mbeto hôpital nazobenga yo naza na assurance ke soki oye ozoya liboso na nga te makambo nazolukela Yesu ma problème oko témoigner qu'il est vivant soki azalaki biso tokokobangete kasi soki baye tokosala nini biso toza na makoki ya kotokopesa mofuta te mai te mais soki ondimeli Yesu oye na kondema ke soki oye okobika okobika pamba te kondima na yo ndekobikisa yo naza assuré que Yesu Kristo aza na bomoyi mpe azaka na kosala c'est pourquoi bien aimé naza na posa vi na yo bato bakamo yango nalingi nasambela mpo na motu moko oza ta na ndako ya hôpital ofandi na mito osukaki ponge zo ya na misu te motema ezaki deja ya kosuka a des fois omidembi kongo oboma libala oyeba ta na kokende na yo kosala n'importe quoi olembaki déjà vie mais je te le dis deux fois ta transport okoma na rama bandali adresse ezopesa milio na suka zala connecté parce qu'on joue adresse tambola yaka ndako ezaki na mona elikambo te eza église te bandale te moto kobikisa yo mais nzambo ngana zoteya yo ne akoyeba na kobikisa parce que aza sema ya baloba na ye peut akokisa et soki maloba ngana zoteya eza ya nzambo ekoyeba na kobikisa nzambo akoya sema ya baloba abikisa parce que ozotia kondi mon déplacement na yo okoya à travers ses paroles. C'est pourquoi nzambe nanga tia loboko na bomoi na yo nguya na nzambe ki te bisike zwami yo à des fois les gens possèdent comme du manalo est débordé na minute cette espèce secoué yo mais li mu nyonso mabe o efanisa yo na se e bana ko libérer vie na yo nguya nyonso mulili ya bandoki ya banganga ya famille na yo ya libota na yo ya quartier bisika musala e prakata na mbangu. Vie de l'Église est totalement libérée au nom de Jésus-Christ. Nous pouvons pas casser bête dans ndako na yo. Et kumba nyonso ce qui est diable. Et même yango musika na kombo na Yesu Kristo.
ozana hôpital na mito oza déjà mokano kobim ofandi mikolo ebele na maternité zo mokano kobim bazo pesa bakisi saignement ezakaka ozo a deux fois badouleur ezosila te zo mokano kobim ya un homme de tikotak soki oya omibwaki mbala moko oteleni omemina mbeto otamboli okei vie na yo changer. Bien aimé, pour ne pas prendre beaucoup de temps, na pambolio na lobi maloba onga na bisiriko déclarer et ban événement fait na vie na yo. Nzamba accompagner yango et ça le miracle. Et ceux qui ont déjà prêt ou bien prête banga déjà ko tambol. Ni sala na we tambol, ni bala na we tambol, ni mbongo na we tambol, ba frère na we tambol. Ouais évoluer OK béliboso. Et c'est là au nom de Jésus-Christ. Na pambolio na komona Yesu na binza ba pambola bilonos. Parce que bosili koyoka pe boche confiance pour ceux qui s'amete ya solo maloboto solo beza solo numéro ezawa na benga zo adresse yaka lobi to kozela yo point to yeba na kosolola za ba pambola bilonos. Ngape nazoko kata koloba lisusu te po omoni ndenge bazo pambola yo wana ngape bazo pambola nga lobi kuna soki omoni makamususu ekomi kosalema wa simbikisi nazo nimela nzambe. Pasteur, je crois oyebi ere nazomona makambo ezosalema na mabanda na makambo susu ezoleka ondire makambo eleka na Bible bozomona makambo wana ndenge nini bozo mitia na place ya Yesu ya ba Pierre ya ba apôtre mususu bien eza ndenge nini ndeko journaliste ce que tuninga mutuna oyo ngapela wakamo eza mutuna malamu mutuna kitoko eloko na koyebisa bandeko baso yoka na yano nanga na mutuna oyo eza koyebisa bango ete le même Christ bamonaki azo sala obayoka ki abandaki ko sala wana il est le même, il est en vie. Ezaki ba Pierre na ba Jean basala kite mais c'est Christ parce que Pierre a solo bete ezabi sote bato basala ke muto ya zaki boso na tambol na tuna za kombo na Yesu Kristo ngo ba kekela bulufa Yesu asekisa kina ngo na tuna ki omuko mususu ke boso la kana yende ni siko yo zolo bazali azawa azana bomo il est tano il est au milieu de nous il vit Jésus Christ vit parce qu'il est esprit Maxi Bolandi Yesu azali c'est quoi aza partout. Hein? Aza partout parce que molimo musantu ezosala makambo esalemaki na yebisaki bino ke makambo susu ezolekela biso po nga moko nazalaki na rama banda nazozwela bino bilili bomoni ke mutu ayaki liboma penza liboma mais abikaki eza makambo tena notala yango ezosala ngana ba chair de poule en tout cas nzoto ezoyanga malili Jésus Christ il est le même hier c'est pourquoi aujourd'hui nazui nazui vraiment audace ya kotuna mutuna ne pas musana nzambe ke bozo mi komisa banani tozo komisa Yesu nzambe parce que tozo zo le passé tozo tchango au présent parce qu'il est le même. Merci merci vraiment tant na biso ezamuke avant to kende makamususu biso tozo lakisa parce que toza bana misala et tozo zo yango il faut to lakisa bino po boyeba ki nzambe azosala nazo senga na régie soki tozo lo balilo bamoko ba tiela biso témoignage ya maman moko apesaki témoignage azalaki na problème ya mabota kana so biso ne puisque au moins 2-3 la sima toleke na losam na mabonyos osoka kabien ndeko na biso awa denga zaboye ayoko alelibiki ayaki na rama bandana santé ezaki tana ye ya liboso kokota kina azie maintenant voyez pour soi tant que à déplacer Zébiwana et Lukwaki. Si ma ya Zébiwana le koyo basé de son papier belé et belé. Tant que ce qui s'est là-bas bandana to pesa ni pose na chien awa azo isaka papa na ye na le lokolo yete ngana zo ya mbolo to kuta na mardi. Maintenant pour ça oui quatrième fois maintenant c'est un problème parce que pour dire c'est carrément mon corps ok tout ça c'est oh il faut sauver ma vie dans la vie oh il faut sauver la vie tout ça Amen. La paix du nom de Dieu comme on est.
J'espère que maman Rose na télé na Rama Bandal. Ce qui n'a moni moi na oyo, en tout cas pas pour ensemble. Parce que na jeune maman oyo n'a souffert trop. Pendant 4 ans, il y a des combats. Na banda comme on a pas besoin de bébé m'église. Ce qui n'a visé et du mac, 4 mois. Ba mort né naza mama oyo o aza 7e mois pona mema na maboko boyi reste nyonso kolela kolela papa nzambe azala na yo mpe oumela ozala toujours en vie. J'espère consoler soki azalaki mobali ayinga temba na chere ya Rama Bandal alobi mpona asalela ensemble loko aza mwasi parmi les musiciens, Consolette Akoyemba, na Rama ya yo. Nazo lobaki nesika o nzamba azali. Bao bakota ko doute, banzimela wata partir nanga. Bref ya ngolo. Mwana oyo nakene 45 jours na hôpital bazotunanga mama mwana ya nani. Nasangi maloba natali tabando tunanga na ABC nisi bele banjo meisa mwana ngande mukolo mwana abino yo jeune fille mwindu boy mwana okitoko lokola bana mindelo yibi na fille ozi mwana wapi ngadi o aza consolation de Dieu mwana uchi musika naza jeune mama ona souffrir makasi na makambo abana alors le temps on a zomona consolate la Mélicie, premièrement dans le zémi, vous avez témoin, vous avez awazate, les lotolobi, et vous simbate, papa le makinga, alobi yozalaka sirnanga, okome mamwana. Alors, on a toujours le courage. Les jours, papa zolobake, après serre na biso autorité compère de j'espère bien soyebi. Tozaki bia deux fois peut faire nesika moko. Au moins la lobi mtoke bota liboso. Na habite yo zem les hommes de makasi mtoke bota. Mais les jours to kenda ole la serre, malgré la kenda kana saka na passe wana ya mopi na so panga. Na dinga pina za zemi lokola ye na bakawe ekomela kanga eske na kobota na komema mwana potu oyo ya quelques membres ya famille balobaki loko okota bana bakufa koyoka kate ofanda kaka na libala wana turo oyo ndo kokende na ye na yebisi papa biniet yo okobota pe okosimba mwana bandeko nanga ntango toke matanga sere wana malgré ezalaki pasi na motema ya monga mpe nazobanga ntango nazwi mpasi akobota na ye nayebisi papa naoki mpasi abota papa sambelanga papa adi na osambela te okende mpo okobota bopriaka mpe mpo nanga na zemi oyo soki combien de fois napesi merci na église mobimba ebele ya batono na batono ya merci papa Jean en tout cas papa merci Ça c'est la parole de Père cher. Mais le balançage de la bombe de Père dans mon bon de banque. Ça c'est la misale. Soki na sabuna tabo tenginga na bana ko me yete na ko bana ko kaka ko. Ona ko kitoko. Aja nini tata na ngai. Ah, zabe. Ozozongole ni balemba na moko. Bazopesa témoignage. Okende te na kodéclarer kaka yomo. Attaque de 40 ça va passer. Voilà, bo sili komona en tout cas naza na commentaire ebele ya koloba te. Po soki na lobby bato bakoloba oyo lokola ba lokola wana na komo boyango bilili yango moko elobi en tout cas pasteur
nazoko kopesa explication te po makambo nyonso namoni mama wana balaye yango apparemment mama wanyokoli yo mingi atungisaki yo makasi po akei azongi tout cela makambo nyonso namoni bilili ezoloba wana ozoloba nini sur base yango ndeko déjà makambo yango moko elobi etango tolobaki avant mama apes témoignage bantu bayoki a des fois yo moko alobi bantu bayoki ya kolobebele ezate nazolobela kaka bantu bazana ntembe okoki kotiele Yesu Kristo ntembe te oyebi ntembe botaka parce que bantu bazakana ko déconsidérer bantu mais tozoloba likambo na biso te tozoloba likambo ya oyo tozolobela Yesu Kristo de Nazareth que yo ozana ba problème oyo asali des années ba morne ba fausse couche amona yango na ba sorte nyonso asimbi mwana te libala etikale kaye na mobali bato nyonso babwaki famille na ye lobi lokola eza boye mobali oyo ya mobali balobi bango batikali me kaka na nzambe ntango baye komibwaka na makolo na Yesu nayebisi bango ete bondimela Yesu tosoloyi tosali makambo tobondeli oyo nyonso ya nzambe apesi etango bato osi batikali na makolo na Yesu alobi loba mama aboti mwana apparemment nazomona na papa ngozo ko bakoloba te kamwana lekeli azana somo alobi mwana oyo komona ye consolette vraiment nazoko kapé koloba te parce que esoka zo tango naza so ata posa na eloko moko na mokili te parce que amonete eloko nyonso akokaki kozala na salaki na vraiment rama bandali makambo ezo salanga ba chair de poule ndenge nazomona ngo tala bili ndenge ezo le wana ça vraiment papa commentaire akoloba nano ezate yo muto za posa ko bikango yaka na rama bandali komona makambo ndeko yaka s'il vous plaît tozo bondela yo eza pona vie na yo etango tozo loba Yesu alobi allez partout faites de toutes les nations des disciples sango mana moto buto memeli yo Yesu akufate okoko nyoko mana problème o mati okiti Yesu azana bomoyi solution ezana maboko ba pasteur ya bisote solution soki ondimeli Yesu oye na kondima madame ko Yesu asalelio il est là il vit encore pasteur eko sala taki ndenge ozo sala bo makambo ezomona na boye mbala moko komi ndeko journaliste mbala moko komi pe apôtre te na lingi ko komita na esika na Nzambe te okoki ndengo zo sala ezanga te mo na sala na na makoki moko te ko sala likambo soki Yesu asali te et je le confirme na miso abana na télévision bato la nanga de partout je suis pour rien moi na koki komita na esika na Nzambe te parce que na kokoma Nzambe te mokolo nini okokoma apôtre nazana posa na grade te nazana posa kaka Nzambe azala Nzambe bantu bokumisa Nzambe merci vraiment tozo kende na suka ya émission en tout cas soki to lobi tokoba tana biso ezamo ngana za mwana musala oyo azakati na kokanga bantu boyoka nzobe nazaka na ko interpeller mitema ya bantu nana za nani makambo eza vraiment ebele tokozwa temps o tokobanda kosolola penza lite ezate tozo solo c'est pourquoi ebele ya kosala ezate tozo kende na suka musala na Nzambe je crois tozo kende mbango parce que tana biso ezo kende déjà ozo pesa biso programme ya Rama Bandal na ba programme susu na continuité ya 21 jours za lolengeni c'est ça vraiment 21 jours ezo pona mutu nyonso azo yoka yango esoki oyoki yango c'est que okomi na programme tozo benga batu nyonso baya komibwaka na makolo na Yesu bozo kende komibwaka na makolo ya bantu bozo kende komibwaka na ba hôpital na ba mbanganga bisika lobiko ezate lobiko eza na komona Yesu na makolo na Yesu yaka na 21 jours to bandi déjà tozaka na kokende o isa deuxième semaine ata oyenza makozana favorable pona yo étouffement ezalate obstacle ezalate tozo sambela chaque jour à partir il y a 17h30 tozo kende kosulisa 19h30 à des fois to déborder à 20h 19h45 ce qui va prier les intenses peut pas programme sur les ailes vendredi nde tozaka na journée chaud il y a délivrance oh Yesu Kristo molimo musatu moko azaka na kotakisa te je suis celui qu'on prêche et je vis encore ikolo ezobanda ezobanda na 15h30 à des fois 16h toke tosukisi 19h mais na mikolo tozobanda 8h 8h na 21 jours 8h chaque vendredi toza déjà parce que tozo là le lango na église
8h tobandi bato bazofanda wana ebele ti nzambe azosala ti 19h tokati soki bato batikali totia service ya vendredi prochaine. Merci. Maintenant tozoyamba chaque jour à partir ya mardi, mercredi, vendredi à partir à 13h tozosukisa 15h30 mais mercredi toyambaka si souvent banto bazolanda biso na chaîne pe bapai ndenge bazolanda biso boye seke soki yelobi na 13h 12h baye bazo jeton 13h to bande kokutana bango voilà tozana 21 jours kosuka na mulungu nene oyo koyeba na kozwa biso 3 jours ya convention ya église ya bavrais adorateurs na mokili mobimba bakosangana na rama central na commune ya Kinshasa oyo ikozala animé par ya représentant légal Rosé Paul Chimpak oyo azopesa mbote na koleka na pasteur Didier Mundele oyo aza deuxième supérieur na pesa mbote na koleka pe na muhumbo na bino pasteur Jean Silver oyo azaka na kolobela biso tokozala wana pour on a 3 jours pe nzambe akotelisa ya solo ete azanzama ba vrais adorateurs bato nyonso bazoyo kabazwa déjà rendez-vous parce que ça événement na bango 21 jours les oleka na ba paroisse nyonso ya ba vrais adorateurs à des fois ta examen ke poete na ba adresse pour bantu bayeba mais yo moto yebike église ya ba vrais adorateurs ezana quartier na yo na commune na yo kende déjà parce que tokoyeba na kosangana pe nzamba kosalela yo na pamboli pasteur Mathieu Chilembi na pamboli mama Monique Kanjinga oyo nzamba asali biso grâce mama na biso nzambe apambola ye atukaye yayo ya wana nzamba apambola ye vraiment lelo ezalaki surprise talaka mama mama Monique Kanjinga mama ya papa. En tout cas, maman wana vraiment na lobaka ngo soki omoni mwasi moko azosala makambo kitoko aza il faut kolobela yango aza vraiment mama na pesi vraiment merci na mama Anika Bedi mama oyo vraiment ba mama pasteur Mathieu oyo vraiment ba mama bafangisi ba papa na biso ba papa oyo bazotia biso pe maboko ndenge talaka soki bango te ba vrais adorateurs tolinga to le kaboyete faut ko reconnaître yango nazo pesa remerciement na bana rama bandali nyonso bino bozolimba te kobenga biso bino balandi na biso nyonso ba vrais adorateurs ba balingi biso na balingi biso te nazo pesa bino mbote voilà mais avant to kende maramususu nazo pesa bino adresse ya rama bandal ezwami na bandali Chibango ndenge boyoki yango so komi na arrêt Chibango okokuta bato ya moto batelemi juste na ngambo wana ozwi nzela wana ezokende na wenza baluba avenir à liboso okutana nango okoti na droite ebengami Ngombama na numéro 20 ndesika Rama Bandal ezali na pesi bino nyonso merci balandi na biso ba vrais adorateurs nyonso bo pesi biso confiance nazo remercier papa Kinwani agence Kinwani na Kimbondo papa oyo azo servir biso na cadre na tango nyonso nazo pesa ye merci na pesi merci na mama Elise ba mama o bazotia biso maboko bana Rama Bandali nyonso boza ebele so na bina tanga bino ngonge posila équipe technique nazana bango wa solver mangema Désir Lukusa na batu nyonso balandi biso de près de loin na pesi bango merci na bosanité lelo mama ya bana Judith Ntumba yayo yangwana tikala malamu en tout cas elo ya kolobebele ezate ngana bino lelo nazama na misala na bino soki bosengi biso lisusu ke tosala koleka oyo tokozala kaka na disposition na bino nzambe alola azala na biso nyonso. Je crois bino nyonso kozala ko se retrouver chaque mutu a se retrouver na domaine na ye nazolo baboyi yo mutu ozaka kapona ko critiquer bato mususu yo ozolinga kosala yo zawana pona o critikaka siko yo ozolinga kosala oyo olingi kosala wana tozozela wana émission oyo azolo baboyi bino nyonso oyo eza espace na bino numéro na ngai eza wana bobenga équipe ekokita oza politicien oza mécanicien na garage oza na entreprise na domaine nyonso o nga musicien nga ko artiste comédien o nga chef d'entreprise songolo nga naza directeur na boye entreprise boye bino tu ba société nyonso wana o boyebani wana émission meilleure de la RDC eza espace na bino mingi ya koloba te na pesi remerciement na bato nyonso balandi biso